Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, na monde artistique, moto ashokanga mon garçon moko Milito asala théâtre, nayebi te so aza renommé ou pas, mais ye moto abwakelanga maladi. Milito. Ouais. C'est difficile de le connaître. Na nzonzingi tokutanaka ebele, bato poto bakanisa teke na nzonzingi nde tokutana bongo. Baoyo babima ezalaka baoyo babima wana nde basalaka so nde non. Donc il est aussi artiste, ti lelo asalaka mpenza théâtre. Eyebanaki ye moto abwakaka. Tomoni foto ya Ebakata na Top, Mama Top baza wana, baza na banani mpa na yo aujourd'hui? Mama Nicole Ebakata, Mama Top, baza bamama na ngai. Ça, c'est de un, bamama na ngai na monde ya théâtre. Donc neti Mama Nicole, ntango ngai na bandi nzonzingi, nalekaki yango show, ezalaki ntango naotourne na baeko RDC, ata na tie tournage na Malweka, Mama Nicole alongwaka Savubu oya Malweka. À l'époque, nga Jorvi na obenga bato, bato baboyi. Naza moto na koya na monde ya média te pour m'aventurer, nasala bamambo na kosala. Mama Nicole, Mama Top, baza bamama na ngai ya théâtre. D'ailleurs, ka na bango mibale nde bayebisa biso ebele oyo basala baloyenge na monde ya théâtre ya kolinganaka entre bango na bango, nde basuccès sila nde pelo balobelaka bango biso. Comment est-ce possible? Pour lui, ce qui me fait mal, c'est que une personne, vraiment, tu te permets osukoli, otie parfum na yo, oye na micro pour dire des histoires qui ne sont pas vraies, oyo yo ozalaki te. Parce que mokolo ya événement ezalaki na tournage ya Ya Fifi, tournage ya Leke TV. Sur réellement Mama Nicole na Mama Top baswanelaki Jorvi, pensez-vous que Leke Chu alinga atika rumeur wana bongo? To Leke Chu nde aza bwaka na mposa information te. Sikoyo Leke Chu, nga soki nabimaka na Mama Gabi na Mama Top, naye osala émission na naye osala nini émission? Tala, tala sikoyo bamakambo oyo 8 ans de love wana, Jorvi, 8 ans de love na Los Angeles. Na jamais, nga Jorvi, je jure devant l'Éternel ya kolobaki nga nabima na Mama Nicole to na Mama Top, c'est faux et archi faux. Soki nga Jorvi nabima na Mama Nicole, nabima na Mama Top, c'est le Seigneur qui gère ma carrière, ye mo ayebi osala. Mais soki eza bongo te, soki eza bongo te, bino bato bozwi information, bofonde yango sérieusement pour mesalir komi. Sikoke biso na ipene totangaka lundi, mercredi, lundi, mercredi wana mpe jour le réveil charel, lundi, mercredi. Siko yo lundi kima esa shoka nsira wana aokotisa bato na samisa, napesi ye mbote dede, akotisa bato na samisa. Donc oyebi na retard ya 30 minutes, osanti mpena ke retard ya 30 minutes, aoyebi soka so atie boye. Donc koloba kuku te, aolakisa mesa ya plastique. Nayebaki kaka ke nabundabunda mpo esimba. Mama ye nakuta na président Bobo osiri wana déjà, baprince na baprésident Bobo baka na mwa bakere à l'époque. Nakuta na président Bobo bo ntango ntango wana baprince ezalaki lokwa obika nde ezala atuninga: "Ah papa, nini otika namona kozu te na baémission na te?" Après natika nanga makambo wana, mona nde ye nde soyebisanga te: "Eloko otika yo kokotika théâtre te, yaka banda rep nanga." Akenda na ye balengi yango. En tout cas, merci président Bobo pour l'opportunité. Lengi yango na ye rep, toyaka ba 32. Ayebisa paka te compte nombre ya bato tu baye lelo, mais mwa mobali obofuti eloko te, yo oleka boye po biso. Président Bobo azalaki mpenaki mo non non non, po chef moko biso akepa bachef na nde eza wana omoni avion po prince amoni petit fort petit ntina suka nga mona kolo torejoindre bamuscador na bayams, tobandi na bafendi bakajika, tobandi. Les racines exemplaires. Talaka tokoma ti na niveau président Bobo anda oleka les étoiles yanda oleka jeudi na 21 Bobo azwa retard afuta na CBS. Biso soki tokangisa bambongo na ndenge moko ya nko toyaka na même CBS wana ndam bakadaya na CD na biso. Président azwaka contre ya kofuta boye. Eh tosolola na difra CBS bato baozela les étoiles de Bobo batami na wele racine. Tobotoli na na RH. Eningisa et puis touti pa mpe ya donc toza na ba même style bimisa nyoka longo ntango yo obima boye ya bapano ya chef prince mpe nabengaka papa yaka mami wa mayele nde toza boye oyo eza groupe 21 oyo eza le réveil talaka etoyo ezala na pai papa apôtre Jean Robert Ngondo napesi ye mbote Sario mpe na obaki en tant que DD directeur de discipline wasaka na sobala ya longwe directeur de discipline nakweyisi ke Jordan na suspension en littéral sikoyo ebeti ke ye akosala masanga ndenge nini biso to bana nzambe na bachef bango moko se répété bavandi na babandal baandobela makolo nafandi na odi ah wana papa premier premier film nanga tokanga sketch na moke totie na Facebook. Papa Yves Lubamba que je salue en passant ayomona atali wana eloko nanga liboso ah acontacte nga sali Jorvi Jorvi ah comment tu vas bien, je suis Yves Lubamba Top Vision. Ah nayebi makambo internet ne fonctionnaka. Oui papa, ah nasali eloko no nasepeli nango, naza producteur, nalingi na produire yo, osepeli nango wana kuta asala na baba na moko local abi oui namoni étoile pa na yo malomana na oloba papa Yves Lubamba akoproduire ngai ayebisanga bi namoni étoile moko boye mais kende kutana na Matuza na Barcelone baka na Bandal avenue tel tel na Shegi batiako na bafilme na et puis projet na yo namoni ndongo okoma eza bien à la longue obanda komela bafilme na ya sikoyo oshe Jorviney ah bien ah ok enfants ah oui ah oui Barcelone maman boni ah bien ah ah osenti mpenaki wana wana ozen c'est tout à fait normal. Premier projet babengaka na zwa des tableaux mpe mpona 50 dollars na 40 dollars yo mpe mwa 2000 2000 nakombena na calcule mbinza botango azoka moto nakomi na magasin vide place par rapport à place otungai natole bachange kaka ezala na kobima ya wana président merci papa Chibo bakoka te na kovivre boye te parce que na santaki ya trahison eza na kati ya ye biso moto ensemble na biso moto kosala donc frère nanga akokima na poison eotiki mpona komema bo Avida Doviano ya contacte nga na sele bafilme, Richard Ntuna ya contacte nga na sele bafilme na Jehova azali kaka boye nayebi te batelespectateur bayebi ntango na yo ozwa contact ya Lekechu ya Leke TV de place sikoyo stabilité eyokota na carrière artistique na ngai. Cabinet cosmétologique Dr Guilain Le Bourgeois, nzambe ya loposo. Okomaki na poso lokola ya nyama, lokola ya nkewa, lokese to mpe ngando. Dr Guilain Le Bourgeois azozongisa poso na yo neti na film. Pour être belle et naturelle, fréquentez Guilain Le Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau. Mon secret, c'est Guilain Le Bourgeois. J'ai de la peau. Capador ta Guilain Le Bourgeois ya boye bazwi wapi basero balinga cimenterie evanda ta ya kano ta ya android ta ya kilo wana ozwi wapi. Côté Guilain Le Bourgeois, pouvoir à l'opposition. Po pour vivre parce que po ezala mpe na besoin ezwa mpe place nango quoi ofengenga babipenda bote. Olingi mpenza obenda bote, ozala na po ya babebe, ozala vraiment na taille ya bien, tibeleza malunga fumba mwela. Trouvez-nous sur boulevard Lumumba sur arrêt Bethany en face de la Robank. Nous sommes à KPC, Bandundouville, Matadi, Anangola chez Nganda, Maman Monique, na Marthe, à Luandaville. Cabinet cosmétologique Docteur Guilain Le Bourgeois, une réponse potentielle à toutes les peaux malades. Eh, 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 Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Lelo lokola bino bolingaka nga, bosepelaka na mwana na bino, nayebisaki bino toza dejà na fin ya mois oyo, mazokende bien, mais nazongi sikoyo koyambela bino ba jeune leader, ba jeune artiste oyo bakosepesaka bino, bakosalaka mosala kitoko, bokosepelaka pe na bango sur ba demande na bino, sur ba commentaire na bino, bokosengaka biso ye pe bokolingaka bango. Yango vraiment napesi vraiment merci longonia na base nga nabengaka bango base ba mama e ba mama oyo alingaka Kevin Epanda Leketchou oyo basepelaka na nga oyo batalaka vraiment biloko na biso balingaka vraiment makambo ngai Kevin nasalaka pe basepelaka na Congo Liziba TV yango ete nga mwana na bino garçon na bino bebe mignon na bino Leki oyo ya bino le jeune producteur na bino oyo bolingaka pe chaine na biso ya leke TV officiel pe merci na ba abonnes tout na batu tout batalaki biso bazo tala film ya mama kulutu oyo ewuti koleka awa ezali sombele suka likambo film vraiment eye na ba retombe ya bien epesi ba ba bien ebimisi pe susu ba artiste etomboli susu ba artiste mama kulutu parce que nazo zwa ba appel du jamais vu lokola nazwaka yango na Tantine masasi ba film ebele motema mambo ebele mayi to makila ba film ebele ebele eleki na kati ya leke TV mon choix omoni pe eh, bolingo buzoba ça veut dire que courage toujours na ba artistes ya equipe ya leke TV officiel. Namoni ya papi le roi la carte illimité formule ya suka namoni euh, namoni bato tout bolingaka Kevin Epanda Leketchou Ya Willy Musheni babi bazalaka na ya Papy le roi la carte limitee formule ya suka bilanga bi je près toi bi HP Redo bientôt la bomona Jorvi mwana kokoma ye Papi yo papi le roi ye le roi ye nzoto kitoko ça veut dire que ekoleka toujours na kati ya Leke TV officiel pe nabosani te nabosani te susu Gastino Mangala bare 30 juin na Montréal bana tout ya Canada moto aleki bino tout na kati ya Canada c'est Gastino Mangala parce que nazwaka mbongo ya Gastino Confinement nazwa kaka mua Gastino naya kopema kaka na Gastino nake na Paris namoni Chichi Tshibola mwasi ya mondele naza na posa ba kiti elongwa na ndako oyo nalembi kiti naza na posa ba kiti ya sika nabosani te ya Yvette Lisiki Nicki Minaj ya Paris bientot ya mambo kitoko ekoya merci pe na ba maman naza na ye jeune garçon jeune papa jeune artiste jeune leader jeune president Jorvie muana muanda oyo batu basepelaka na ye oyo babengeli l'homme ya mandefu l'homme ya sexy a chemise ya libumu vraiment c'est formidable ça va Jorvie? Ça va bien na profite na pesa ba fan tout ya Congo liziba mbote na pesi bino mbote bino batu bo landaka c'est pour la première fois naleka na Congo liziba donc merci ça va par la grace. Oui par la grace de Dieu toujours lelo eza emission na biso oyo eza le plus suivi le plus attendu ba plus attendu c'est ça ba bongo oyo balobaka na yango trop eza kati bato balingaka mpe trop oza ba fan oyo asepelaka na Jorvi Mwanda message nini okopesa nanu na monde entier na communauté congolaise na maladi ezotungisa biso oyo ya corona oyo ezwi ba cas ebele ezwi bato ebele Tant que artiste na respect ya ba fan na yo genre si okoki kolongola lunette opesa message na bato oyo bakotala yo pona maladi oyo ya corona olongola lunette. Merci voilà eza message ya condoleances na ba famille oyo ba perdre ba ndeko na bango et biso pe na communaute congolaise ya diaspora to perdre pe ba misusu voilà donc to compatir ensemble na ba famille oyo bazolela oyo pe balelaki Et to lutter, to salela kaka ba makambo oyo bayebisi biso ya important ya kosala, c'est à dire cache nez, kosokola maboko à tout moment et ba biloko wana nionso esala biso bien. Eza eza fléau moko oyo e taper monde entier et alors tozo senga na Nzambe soki akoyokela biso mawa, toyebi ke ye ayokelaka biso mawa, alongola fléau oyo to continuer vie comme d'habitude. Voilà batu tout oyo balingaka yo ah yo president. Nazongisi lunette na nga, nalongola kaka? Te longola bien te. Ok problème te pona bango. Solola na nga, nga pe na solola na yo. Betela biso masolo kaka ndenge ezalaka. Nga nayebi na kombo ya Jorvie Muanda. Jorvie awuta wapi? Jorvie abotama wapi? Est-ce que reellement vrai nom ba parents no babotela yo c'est Jorvie? Betela biso masolo surtout ba maman baotala biso. Voilà, ba comediens. Ah merci beaucoup. Naza, je suis né dans une famille de cinq enfants. Donc, papa na nga, papa Faustin Mwanda, paix à son âme, et mon grand frère, babota biso plutôt cinq. Donc, papa, maman aza en vie, papa kufa, grand frère na nga oyo kola bakufa même année. Hein. Donc, tant papa kufi après 6 mois, grand frère na nga bakufa. Donc, biso to bana basi, bazali bana basi misato, tozala bana basi misato, moi bana mibali mibale, enatikala nga moko. C'est-à-dire qu'il y a autant de famille moko très modeste, une famille, je peux dire pauvre, pour ne pas dire riche. Pardon, tokende mpe mbango. Jorvi, nkombo ya Jorvi nani yango? Nkombo ya Jorvi, évidemment, eza nkombo babotelanga. Na nga naza mwana oyo abotami na famille chrétienne. Naza na nkombo ya baptême. Nayebi te so oyebi bato oyo basambelaka na catholique, ezalaka soki babatisi yo, bapesi yo nkombo ya basaint. Yaka nde tomona, nde tomona bamathieu babima. Nkombo oyo oyo okolelango eza nkombo nini? Nkombo oyo nakoleli nango eza Jorems. Jorems. Moïse. Tobeta masolo ya Jorems, c'est-à-dire tokata kaka Moïse. Bon, Moïse, bobotami wapi? Tozalaki bato ya Ngalema, komi na Ngalema. Komi na Ngalema. Voilà, tobotami 5, moko akufa, totikala kaka. Jorvi, obotamaki na kati ya ndako ya libala? Bien sûr. Tobeta na komona Jorvi, c'était comment la vie? C'était pénible, pénible, c'est-à-dire que c'était très difficile parce que nga, papa na nga azali directeur ya entreprise moko Bravo. Kala nga na mwana suka. Sikoyo toza bagenre ya bamama na nga bota biso na baécart, baécart ya baannée, donc baécart ya ba 5 ans, 6 ans, écart ya ba 4 ans na baene na ngai. Donc esalaki kobotama na nga na réussite mbala moko ya père na biso. Donc nga mpena nde naka kokuta ata moko boye ke misère ekota na ndako ya dégâts po leke biso. Nayebi te, yanga ateka bapapier, bapapier esika kala bando otekela yango banguba, baotekela yango nguba. Nga ateka bapapier, batekela yango sucre, un moment donné mpe mai. Je me rappelle une fois, souffrance eleki tellement makasi, mama abi te, ye aza mwa moke, akokango te, ameki osengelanga pa papa, abi est-ce akoki kofanda pa leki no moko te na Bandal. Je crois toa mpe na bandeko bana bapoto ya famille, bamembre ya famille baoyeba. Nakenda pa papa leki na Bandal, mais ezali catastrophique. Osentir mpena ke obotama oliaka mbisi ya mai te, loi mo ekita na palais ke à partir ya lelo mbisi ya mai ekoma olambama chaque jour. Panoko. Papa leki, mbisi ya mai ekoma olambama chaque jour na ndako. Sikoyo oliaka te, et puis place baolamba mbisi ya mai, solukuta pamba. Idée ke bakozo bapapa, c'est-à-dire ke mpa na bino. Po kuna natanga, mpo biso possibilité eza te na otanga. Ndeni bagrand bazalaki na mwa chance, papa anda kosala. Mais ntango papa akoti malade, akoti ndako, po papa na biso asala AVC kala. Nga père na biso asali ka AVC, awumeli nango, akosala nango ata ba 16 à 17 ans. Ozo imaginer ce que esali mpena ke mpa na bino pire mpo leka ti biso olia ba biso olia bapaipai ya mobesu, batokisa, batie mpena kaka mwa mwamba na mwa likayabu mwa ya mokie, esaka saveur paipai ya mobesu. Mare mpena na moko bitoto mpo nga na moyombi omoni. Donc naya Bandal, soloka ya mbisi ya mai nge balolanga mote, donc nakoka osupporte yango te. Mosanti mpena ke basalela yango provision na congélateur. Ndenge olelaka bayebi te, ndenge olalaka balali oyebi te. Donc olalaka na carreau, mais bana père aleki balalaka likolo. Oyeba ndako ya Bandal nde ezalaka bachambre ya likolo. Un moment na yo ovanda, basiaka quartier ndenge batimbelaki lomo, baluki nga mwa fond, nakomoteka pétrole. Ovandaka na ndako ya bien, bato babimaka kuna, balobaka bafrançais, mais yo olataka bilamba epasuka. So meki ozwa chemise ya ndeko moko, cousin, mais C'est mort. Eh. Mère aleki mpe akufa, mpe à son âme. Mais osentir, donc osentir mpena que tu n'as pas le droit. Okendaka oteki pétrole, olie konga na Thomson, ofandi na bar ere, ozonga, ozongi. C'est comment ntango yo ovanda, batika baza na mbongo, bamoni ke mwana na bango, mwana ndeko na ye aoteka pétrole, c'était comment? Bato ya quartier nde banda oloba seri wana déjà. Bolimbisa ngai, ebanda obima deyaki ya moto abakisi papa nazalaka boye. Nga puisque mwa moke, je me rappelle nazalaki na ba 14 ans, 14 15 ans, na bamunicipal totekaka bapétrole bani. Ozongi mpe ndako mosusu, ouais, bien gondo na mwa blé, je me rappelle. Nando ata culotte moko ya bleu ya mama tongelanga. C'est pas grave, ainsi va la vie. Eya kosala ke na te culotte moko ba mama tongelanga ya gaillard na polo na nga mwa jaune na ando olata mingi natikala nango na mutu. Une fois où je me rappelle jeune moko ando sala rap na kala ando ando na kin a regnaka ando ma ngo munene boye za kusala je Tshomombo ah kombo na ekima Eya, ngai oui, vas-y. Yo oteka nakenda pétrole. koteka pétrole aka na mwa studio ne pembeni na koti baosomba demi koka napesi bango prix natie pétrole abi natie matabisi te ah, leta naoluka nayebisaki non pétrole emati e e e e e e petite amie nabima na ndako nandimi teke bazali bamarie serie wana de grâce osola ngai na oyebisa yo leke etikala nga na mutu ti lelo anda omela amaula à l'époque abi ah yo omela eloko omela eloko mokolo nini omela yango te ta mwana oyo asali te oboyi biso matabisi matabisi yango ndenge esali bon en fait nayebisi mare mo économie oyo yango esala ozo explique nga économie yo oyebi économie bon kobima na ngai ezalaki kaka makambo bango balobi te nde esala ye mpasi ezalaki ya koloba ke je pourrais aussi ne pas faire ça parce que papa leki na nga azalaki déjà na bapossibilité oza déjà vice directeur ya hydrocarbure entreprise monene lokwa hydrocarbure donc na bastation na biso nyonso oyo ezalaki wana à l'époque banda oya baversaka mbongo na entreprise wana oyebi hydrocarbure congo monsieur Mwanda papa leki na nga anda osala wana mais bon naya kosala ke tellement ntango na yo ozonga mbinza mama moninga mama lela. Ntango otika siko pétrole, papa leki ayebaki otika pétrole? Papa leki ayebaka abetaka asalaka semblant mpo makambo na obetelo na suka papa leki abenga mama na nga bandeko na nga ti lelo baza bandeko na nga na kotanga bakombo te mpo eza famille mais bayebi lisolo na obeta nazalaka na bango mpe bayaka na bandale bana nga bacousin na nga bana pa po papa leki wana kufa mama wana pakufa ayebi mabetaka semblant après j'apprendrai entre guillemets bambongo ezalaka mwa ya banini eyaka na bacondition ke yo foli yango kaka yo na bana non et voilà bato mosusu te donc nga mpona lia il faut moto alibanda akabela nga or nga batinda nga natanga yo deya leke omonaki rentrée scolaire bayeli bacousin no bakit scolaire nde yaka bakaye bauniforme banini bayo bayebisa yo kaka zela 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 classe mpe bandi bayebi biso mpe kaka zela zela nga aviva bongo je mona koka te nabeta makolo de bandal ti kitambo na kitambo nasenga mbongo nazwi mbongo nakiti pa mama mama moninga mama fukama na mabela bandolela mwana akonda comme pas possible atali siko mobali ne mama koka te siko père na biso j'étais son fils bien aimé papa na biso nde moto asala famille na ye ezala déjà même papa leki wana po abima directeur papa na biso moto atangisa ye oyebi bajara bapapa bakongo na kala aoprivilégie bandeko na ye ke bana oye mwa aboti. C'était une erreur en fait de mon père mais voilà ntango amona ye bongo bon papa na nga azali mwa trop tourment abi te seki ye nde ase comportaka mabe yango akomi na po papa na biso azalaki malgré kobela soki afandi na kiti boye ondima te ke moto abela aza ne normal maa na avc atelemaka te et voilà souci wana eyaki kotambola mama abi kozonga esu te naye kovanda mama grand frère na nga Mola Mwanda mpe à son âme akozalaka changeur à l'époque azalaka mpe maître na judo babundi bakomba na bango eh, bamakambo yosalaka azwa mbongo mo apesa mama fond mwa mokie je crois à l'époque ezali soki combien wana mama ando oteka mapa donc leketchu ngai aviva na mbongo ya mapa mbongo ya mapa nde etangisanga classe mama abimaka 4 heures akendaka eh, mama nateka mapa eh, mama nani nateka mapa donc ekenda bongo ti na ye ozwa diplôme taka ke ngai azwa diplôme d'état nasepela te ngai azwa diplôme d'état leketchu nalela ozanti mpena ke ozwi diplôme bato baya baya otya poudre baya okuta mama olela baya okuta ngai na olela donc grande sœur na nga Nadine Mwanda aza na Belgique ya bala kuna ye kutu nde aye asomba basucre bato bamela mpe basucre te c'est pour dire degré ya pasi mama monango kaka lokola début ya makambo mpo anda otala ngomba ya université donc amoni lokola. Naleki première étape, mais oyo ezoya nde eleki grave. Nayobanda IPN. Leketchou, namikoti na IPN na pasi. Objectif na ngai ezalaki natanga na campus. Nake, nasalisi réception, nini, na inscription plutôt, inscription na ngai na IPN. Bapesi nga babordereau, bamakambo nyonso. Nazongi na ndako, bamaster na ngai baofinga: "Oke otanga wana université te, wana eza humanité prolongée. Ah, batanga bauniversité, batanga mpe ba IPN." Donc yango ezalaki kaka mabe. Université IPN kuyi bakoma yango na i ya mokie. Bon, lelo ekoma ya monene, lelo ekoma na IPN. Na l'époque ya bakoma yango na eza institut supérieur nde banda obenga yango. Mo biloko wana déjà na milia baami ezalaki mpasi. Banda mpe IPN, na bandi IPN, ndeke tala okenda classe, biso ovandi na bambimisa, bato bayebi, bakamunganga bayebi, c'est-à-dire bakota abokoma, bakota ba DGC. IPN ya nango pembeni na ngai, nakendaka na 500 francs na ngai ya aller retour, nazonga na makolo obligatoire. Naa na IPN mokolo, me nazongaka makolo obligatoire mpo mama na mbongo ya transport te. Donc mbongo asala ya carte ya mapa wana, il faut bolia na kati wana, eya na bamakambo mosusu ya bamike mike, il faut bakangisa bamaladi, il faut kutu Nzambe asala biso grâce, bamaladi ezala mpena trop te. Ya biso oyo ezalaki mpasi eza mpena ke biso beta tobeta, en tout cas ba 3 jours mpena bodamaka te, bomelaka ti ti pena ya ti botie kaka sucre ya boye, eleki nango. Mare atikala na liputa moko, mama alelaka kaka, tension wapi na nzoto. Nga nde na bona olia nde ezala nga sikoyo na pause wana na kaka na kati ya auditoire. Je me rappelle mon ami Richi Kamona Aotobala, c'est un pasteur. Je salue aussi Patient Toubajika, ce sont mes collègues de l'université. Je salue Jingle Wezago. Bango wana misato nde bazala bacamarade oyo neti Richi moto ando opesanga un mo 1000 francs nafuta car nazonga ndako. Mibale bakoma bapasteur. Richi, merci beaucoup pour le mariage. Et Jingle Wezago akomosala na OCC. Classe, classe na université nde papa Adeka Mobeya aye ozwanga, apesanga bol ya bamambo. Non, ezalaki depuis ku ba cinquième des humanités, bamambo ya théâtre e ba cinquième des humanités. Ouais, papa Ade aye azwi nga, napesi ye mbote. Azali na groupe Le Réveil. Tant groupe Le Réveil, tant groupe Le Réveil kabwani na groupe évangéliste, bachristien Shoga batikali, bamama Astrid, bamama Iget, voilà, bamama Angèle wana. Sikoyo papa Ade ayebi biso nga: "Ah, donc munu ndongo ozalaka boye malgré mwa badifficulté, omwaki wana mwa ketch moko monikaka yango makasi." Wana mwa basket moko onikaka yango makasi. Lekechu oyo ozalaka mwa propre. Grand frère na ngai nayiba bilamba. Sikoyo ye azalaki taka, ye aza maître, aza costaud, molai, avimba. Ngai naza mama na dimi to na bidimi. Lekechu dimi ya mokie na bafoto mosusu nayebi te, peut-être bokoillustre lango bato. Ntango naosala bacomédie ya kala, ntango nazalaki grand mokie, okotya ata mosusu bafoto yango awa. Soki tozwa yango, omona mpena ke na banda mambo bathéâtre wana boye. Mama banda esu kolela: "Okezona bathéâtre ntango na ngai ti yo, yo moto osunga ngai." Mpo bagrand frère nanga to bateki batanga université. Donc na famille na nga, nga momukamu natanga université, mais bagrand sœur na biso nyonso baka badiplômé. Voilà, yo sikoyo ya lokola famille mobimba babika yo nde raté te. Baotangi so na pasi olie mpo tanga okomi zu mambo ya bathéâtre. Mare anda kolela chaque jour. Nayebisa mama te, na se déstressaka ata na théâtre, mais naokika classe, nakata classe te. Mama abi: "C'est bon, sala classe." Mais ntango sikoyo na baécole catholique oyo biso tando otanga wana, azongi moke nsima, déjà basango, bajournée culturelle ebanda kozala, bamanifestation baécole ebanda kozala déjà, basango bakomosepela na nga, bakomi koapprécie nga na mwa courage quoi. E osalaki mama moto ya nani, mama légionnaire, akomoka mpe mwa beko ya bamakambo ya baévénement ya biso tosalaka na bapark na banini. Mais acomprendre eza peut-être moi. Donc na yo ya université, Le Réveil epeli na Kini. Ekomi sikoyo biso na IPN totangaka lundi, mercredi. Lundi, mercredi wana mpe jour Le Réveil tya rep lundi, mercredi. Sikoyo yo lundi kima Christian Shoka nsera wana aokotisa bato na sa misa, napesi ye mbote. Dede akotisa bato na 100 donc oyebi mpena retard ya 30 minutes, osanti mpena ke retard ya 30 minutes, aoyebi soka ah, so atie boye, donc koloba kuku te, aolakisa mesa ya plastique. Singa na vice président, oloba nini? Bakamoli na groupe évangéliste, azalaki technicien pa l'époque, afilma souffrance. Moi siko okomi oke université, botangi mwa deko longwa siko wana yaka Kasavubu répétition, leke nasala boye, nayosala 3 ans, ba bachef na balingeli nga boye. Na le réveil. Bachef nini na? Ah, bachef na nga, grand prêtre Prince oyo napesi ye mbote, yaya Ardi Mpiana, napesi mbote na Fabrice Mbala, napesi mbote na bazalaki bongo Prince Shabani, napesi mbote na Fabrice Mbala na lu, napesi mbote na Fabrice Mbala. Mwa nini siko bachef ezalaki nini? Nga nayokota vie ya ville to ya souffrance, pasi eleki tellement, leke otali mpena boye, ah, rien esimba te. Masa moko boye, un ancien ami, ayebisi nga bi te: yo nde oza boye, oza mwa bien, tokende ata Pigma, aya baagence ya bapublicité ezalaka wana. Mais casting ezalaka chance na norme, so orépondre na critère, bakopesa mpe marché mwa 400, mwa 25, osala bien. Tokenda Pigma, bazwanga, nasala publicité na papa chéri JB Mpiana, nasali na Ferregola, nasali na Werrason, na papa Nyoka Longo, bachef na biso à l'époque. Wana na yo na yo ozwa mponga na recruter Arnaud Asher Mutekesha, oyo akufa na Bandal. Asher aye, natali ke ah, biso ozalaki air moko mo français moke, oyeba sera tozali lokwa mo barappeur, mo français moke. Sikoyo siko na théâtre, au moins le réveil, pour jouer danger, se olobaka trop. Biso ezali lokwa mwa bana palais. Arnaud aye, namoni ke Arnaud, ngai na ye so toza misika misika, tokoka te. Nabendi Arnaud mopanzi, tosali lokwa mwa bloc. Mama Marie Helene akomoma eh, bana na bafrançais ndenge nini babengi nga mopanzi. Yo mpe fomema biso wana kala, mema bongo eza te eh. Publicité Nyoka Longo, ntango yo obima boye ya bapano ya chef Prince mpe nabenganga papa yaka mami wa Marie Helene, nde toza boye, oyo eza groupe chrétien, oyo eza le réveil, tala kaka torepetaka na pai papa apôtre Jean Robert Ngondo, napesi ye mbote. Sario mpe na obaki en tant que DD, directeur de discipline wana, seka na shoka de alongwe directeur de discipline, nakweyisi ke Jorvin en suspension indéterminée. Kaka po boye omemi na publicité. Ah, Shabani. Sikoyo ebeti ke ye akosala publicité masanga ndenge nini? Biso toya bana Nzambe. Balingeli oyo boye. Mais bachef bango moko so rep vide, bavandi na babandal, banda omela bankoyi. Ozomona bango. Navandi na obi ah. O Shabani. Wana ah, wana mutu na liso navandi nga mona obi ah. Mais makambo oyo de nga nanyokami trop na vie sur le plan moral. Nga azalaki mpe na place eleke cu bana tante na nga baolia awa, bakabingo na yo olia te, so oyebisi kaka te mama nga wana e nasibisango, alimbisanga, naloba lelo à cœur ouvert, nga bato mosusu bayina nga na approche ye te, tokutana te. Leke, ça fait très mal. Nayebi te so eza nango loi nature, Nzambe ye mo ayebi. Tokutana te, tosolola te, grâce okuna likaki te, nasala yo nini? Yo kaka boye bafier, boza na eloko te. Ah oui, peut-être aza na raison, mais na ndako no bafier na eta tozali nango, tome koréfléchir. Peut-être eza ndenge Nzambe asaleli moto na mwa nature ne, mais nasibisa biloko wana trop. Mais nakumisaka kaka Nzambe parce que malgré cette majorité ya bato balobaka mabe mpo na nga, minorité oyo basepelaka na nga bazalaka mpe important kaka mpo na nga. Na yo ya wana, ntango basali nga bongo, na babi ah, nameki koexpliquer mama Marie Hélène, eh, yo expliquer ndenge ye atiaka eh. Mais soki ameka atie boye, donc opusana te. Ah, ma pasteur, nakotela apôtre, so oyebisi apôtre, apôtre ayebi soka, on verra ça. Tanda alobi on verra ça, namoni na insiste mwa 2 semaines, 3 semaines, a esimbi te, navandi nanga na pale. Parce que na classe esuka ndenge eza. Na classe sikoyo eyindela nga, po classe nde yaka bongo, mama so apesi yo 1000 francs, yebango 1000 francs na semaine mobimba. Sikoyo na ofuta minerval? Mama te afuta minerval ya baacompte, ke agane mbongo ya mapa, asangisi 2 mois, abwaki mwa compte. Leke, nga nayoka soni. Biso ezalaka soki baye obengana moto na université, moto ya liboso na telema ensemble babengana nga. Nazwi farde na classeur natie na lipeka nabimi. Mpo nayebi ke naza en ordre te. Oko imaginer naye otika nini nakomi ozongela na nga makambo ya classe. Et Nzambe asala nga glace, asala nga grace, j'etais intelligent na classe. Très intelligent. Malgre mwa loyenge, mwa nini, mais na classe vraiment j'ai donne le meilleur. Tango namoni ke ah theatre ekomi na ngo nazongeli na nga sur classe. Nayebaki kaka ke nabunda bunda po esimba. Eh mama eh nakutani na president Bobo na nzela. Sikoyo serie wana dejà ba prince na ba president Bobo baka na mwa ba guerre à l'epoque. Nakutani na president Bobo bo wana tango nakotambola na ba prince oyo ezalaki lokola eh obika nde ezalaka. Atuni nga ah papa nini boye? Otika na mona kozu te na ba emission na ba nini après na tika na nga makambo wana mona ndenge ye nde sikoyo ayebisa nga te yo kotika theatre te. Na president Bobo to mona photo ne wana. Yo kotika theatre te yaka banda rep pa na nga. Akenda na ye ba lundi yango en tout cas merci president Bobo pour l'opportunité. Lundi yango na ye rep toyaka ba 32. Ayebisa papa ke te compter nombre ya bato tout baye lelo mais mwa mobali oyo bofuti eloko te. Yo leka boye. Bofuti eloko te nga mom naye naye nde na banda rep nayebaka ke nakuta batu mais batu yango balingaka nga te leke nasala boyi Na les etoiles. Eh nani atia yo na casting nani apesa yo chance film batia yo jorvo joue mais le contraire decouragement sur decouragement. Oyaka rep o sentir pena ke beya ndroit baka boye mais yo oyaka boye prise asala effort akoma otambola na nga o sentir pena ke atimbi pena ke hum ceinture oyo nionso oyo baolinga ye te prise ekoma pena ke toya rep okomi wapi kita magasin na zonga tomati nde na car bu toke rep rep evide bu tozongi or prise akoma deja ko preparer nga po ba muscador ba yams bapesa ye deja tendance akomi hum bato lokola bakomi boye donc seke nabimisa deja jorvi moko boye Po tendance ekomi mua genre ya kosalo esalaki ba muscador bakeyi biso totikali na ba anciens mosusu guerre e continuer donc tango babi guerre c'est à dire oyebi ba monde artistique nde ezalaka o sentir ke bo repeter pena boye ba matisaka yo kutu te na improvisation nga pe sikoyo etant ke mwana mayele système ya Robino Mundibu kaka nabenda nsala na coin nalandaka po eza sala scenario ndenge nini Ah djo apanzaka scenario nde ah djo ah ah ouais ah histoire soki eza boye ah baluka fenetre ah oyo babengi yango nini ah oyo rebondissement ah awa ah soki totie boye plagiat ah te oyo telephone ah nayokoli biloko wana lokola nakomolinga theatre sikoyo nake kosala ba recherche libanda place nakutana na ba papa Elbas ya Ina place nakutana na ba donc nakomoluka mpena nakomofrequente bandeko basalaka yango naye ko ameliorer de loin jour mosusu tovanda na Matonge na president Bobo Tomela eh asomba ba bière na ba masa ne ba nini ah tomela eh Wada na solola na masa na mo Dazo Flex azalaka journaliste na CBS ya ba emission matinale ayebisa nga te yo faut kangama na ba Muscador omoni ba yaya na boa jeune boa ba jeune nde bolongwe bongo bozala na esprit moko boye bopesana ba opportunité parce que na les étoiles baopesa opportunité te nga nasala ba anneau nionso nasala na les étoiles na tournaka film moko et puis deux tableaux. Combien d'années? Eh nasala na les etoiles nasala ata ba 4 ans te. Ata otambola na president mais na film oyo. Natambolaka na president na degageaka profit et puis à l'epoque na degageaka taka mandefu ekoma obima osika. O sentir pena que oza mwana moko baye sika ba nini. Eloko ekoli te. Mais na jouaka deux tableaux. Ye mosaka ozo sala ye nini? Tozo tuna ye te otambola ne mais. Nga moko nayebi. Eh ba leader ba bango moko bayebi. Ouais ce qui est vrai azalaki peut-etre na vision na ye. Mais na moni kaka ke ti na yo abima pire petit trop. Ndenge pasi oyo nga na wuti na ngo na famille na koya ko sambwiyaka na meli masanga na zongi na kokoka te. En tout cas president atikala kosala nga mabe te. À moins que entre guillemets nga na longwa. Nako longwa les racines esalami sika deux mois ba fendi ba kajika ba ndeko wana natiki sikoyo ba ada na les racines. Et na, na les étoiles de Bobo. Okuta Ada kuna Ba président Ada. Te nga naka kuta naka kuta président Ada. Ah, okay. Nakuta président Ada na na nini. Siko bon, eloko mo étape mona nga na bosana. Ada me fortifier po nga ne tozalaki presque na ba même cas. Nga ne tozalaki presque na ba même cas. Ye ba ndo seka ketch mo alataka boye ya rouge enzuluka. Na oyebi biso ya grave. Ye alata ketch mo enzuluka. Nga sikoyo pigma ekomi osala biso mwa moke tokomozwa mwa moke. Ayebisa nga wa beau garçon. Omoni ba yaya wana bazalaka kaka bongo, yo tia esprit, nga nao mona eloko moko kati na yo, yaya tia esprit, c'est reciproque. Tango namoni kaka ke emati nabi te Ada mukolo groupe te, mukolo groupe akoka po biso president Bobo azalaki pena ke jorvi omoni non non na groupe oyo chef moko biso loi ti ake pa ba chef non omoni nde eza wana omoni jorvi wana bo coince amoni petit fort mais je te dis eza TV. Nani Bobo hypocrite. Non eza question ki hypocrite te eza eza non non nga na condamne te nayebisi ye pe dejà jour moko ayebisi nga obi ezalaki stabiliser ye sikoyo alingaki nini mieux vaut bazala bongo pour que basanganaka sanganaka te balinga boule aza mutu po nga ao prepare nga na boule ke na s'opposer ba comprendre deke bato baza bakomotelemela nga trop Po bakoki elobi mutu abima jorvi aye pa na ngai ayebisa nga prepare mandoki ake pe kuna ake nango donc diviser Bien réuni wa bongo. Ekende mwa bongo ndire. Eza politique. Oh bien mais ah. Donc et osala que oh non beti eza histoire vraie. Oui, na fonde te eza eza réalité. En tout cas euh, président Boba sala nga mabe te tina suka nga mona kolongwa. To rejoindre ba Muscador na ba Yams to bandi na ba Fendi Bakajika to bandi. Eh, les racines Jean Plaire. Talaka tokoma ti na niveau président Bobo anda oleka les étoiles yanda oleka jeudi na 20h. Bobo azwa retard afuta na CBS. Biso siko tokangisa ba mbongo na ndenge moko ya nko toyaka na même CBS wana ndan bakada na CD na biso. Président azwaka contre-temps ya ofuta boye. Eh tosolola na difra CBS bato baozela les étoiles de Bobo batape na les racines. Tobotoli na na R na R en plus. Eh eningisa et puis touti pa peya donc toza na ba même style par rapport oh ecria oh ecria papa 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 ah kuna pe siko balobi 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 kanda ezalaka jour mosusu coupe pardon nakosola balobi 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 kanda ezalaka jour mosusu debat Jorvi yo olobaki boye mpona presse po kuna toyai na presse kuna toyai na DG Muscador numéro 1 na biso leader après toa na Yams secrétaire général aza na ye président Yams eh, na kuvo depuis kala Fendi Bakajik azalaki wana ndiye ba charge so ya ba social ba biloko moko obenga Yams na film te po mais fo nabengaka travaillaka na ye yo nde oyebi te na tourna na ba film ebele mais na leke tv na tourne te tobenga tourne ya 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 président Yams la yo osalaki balobi balobi eh eh nani leader eh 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 bon débat wana ebandi azali na chance koleka bino Muscador à l'époque à l'époque Muscador azali na succès po président Bobo abimisaka Muscador makasi koleka mutu tout Oh nga président Ada oh nga nani oh nga nani c'était Roblex Muscador il faut féliciter Bobo hein franchement blague à part oui il a il a eu à faire un grand travail abimisi bana ebele et puis baosa mosala bien baosa mosala bien mpe lelo baobisa susu bakoko baobisa susu bato ebele vraiment boko vraiment je te félicite euh, parce que voilà. osala makambo kitoko vraiment et, en tout cas bafleur wana président bafleur wana azo mérité yango mm. et osala ke hey, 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 ah natali te oyo asiraka na sikoyo mbongo ya mapa mbongo ya mapa mbongo ya mapa licence mm. Ah bon? Ouais. Collation, okay. licencié. Je suis gradué, gradué en économie, licencié en marketing. Félicitations, Jorvi Mwanda. Merci beaucoup. Je, je pensais pas. À ma maman. Ok, félicitations à ta maman. Maman, maman Annie Mbumba. baotaki baotaki otindela eloko moko ba mm. fan moko en tout cas maman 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 euh, mami na France merci beaucoup alanda émission moko nalobaka makambo ya maman boye ayebisi nga babi cette, cette maman mérite une chose nakendaki napesi maman basololaki donc euh, yango nde eza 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 esengo na ngai C'est à féliciter, je croyais pas, je pensais pas que peut-être j'aurais élu licencié. Oh, voilà, donc c'est c'est un oh, peu ça. Économie Je suis licencié en économie, gradué, gradué. Non, je suis licencié en marketing, mm. gradué en économie. Félicitations vraiment. Voilà. Et puis, euh, comment évolue na komi non na longwa na na les racines venant na kolongwa na yebisa bango officiellement mm -hmm. je ne mérite pas vivre avec cette hypocrisie au biso nyonso tozalaki nango c'est-à-dire oyo muta oyo oyo muta oyo tellement biso tout bana tokokaki ko se supporter te nga na yo longwa nasali x ne de Georgie Mwanda oyo lelo ekokisa bientôt 5 ans. Voilà, félicitations. Déjà, tu vois, tout le monde est Georgie Lelo a évolué na ndenge na ye et ok kitoko. Ouais, obeti biso plus makambo Wana ya sur le plan local. Local, Moïse, en tout toyoki lisolo. Sikoyo Nzonzi Jorvi ayaki ndenge nini parce que Ah, Leketchou, moi c'est l'enfer. Sombele suka likambo. Nayebisi yo wana nde sikoyo sentir pena ke Nzambe amema na école. Navandi ntango naye osala X-Ne de Jorvi ba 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 premier premier film na nga tokanga sketch na ngo moke totie na Facebook. Papa Yves Lubamba que je salue en passant aye omona ngo. Atali wana eloko na nga liboso. Ah, a contacter nga. Salut Jorvi, Jorvi. Ah, comment tu vas bien? Je suis Yves Lubamba Top Vision. Ah, nayebi makambo internet ne fonctionnaka te. Oui papa, ah, nasali eloko no nasepeli nango, naza producteur. Nalingi na produire yo. Nabi, ah, osepeli nango wana kuna nasala na babana moko ya local. Abi oui, namoni étoile pa na yo. Malomana aloba papa Yves Lubamba a contredire nga te. Ayebisa nga bi namoni étoile moko boye mais kende kutana na kutana na Matuza. Na Barcelone, baka na Bandal avenue tel tel na Shegi. Batia kuna ba film nanu. Et puis projet na yo namoni ndongo okoma eza bien à la longue obanda komela ba film. Na ya sikoyo Nico Shegi. Jorvindey, ah bien, papa batinga pa boss. Ah, OK, ça non. Ah oui. Non, ni Barcelone. Mama boni, ah bien, ah, kitoko. Ya tino matuza. Ah, ah. Ressenti maintenant que wana on est zen. C'est tout à fait normal. Oui. Premier projet babenga na joie des tableaux. Vous payé 2000 francs au ndako. Ah, namoni mpe kuna 50 $, kuna 40 $, yo mpe mwa 2000. 2000 nakomi na calculer mbinza boye, ntango nazwi kaka moto nakomi na magasin vide. Place par rapport à place au tournai. Ah, natole ba changer kanda ezalaka komi pale. Mais wana président mbao. Ba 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 bu en tout cas ba film oyo ebimisanga na poto eza film ya Naomi Barcelone na moto akomela ye Tino Matuza, titre nango eza Bafi Android, na film moko lisusu ya Nico ya Matuza we oyo kindoki te. Voilà. Na kati ya tableau wana na jouer na Mama Gabrielle, na jouer na nani ekei. Jorvi bima, Jorvi bima te. Mais tant tobeta ba fi Android nde sikoyo place na sentiki mpena ke deux trois appels ya bato ya poto ba encourager yo koza na avenir. Pas mais beaucoup plus ezalaki orgueilleux. Tomonaka aza trop hautain, tomonaka aza boye. Leke, c'est quelque chose na souffraka nango fort depuis mon enfance. Mais moi je dis une chose, balobelo mabe, bakutu nango te. Leke tchusu nazalaki mabe bongo me navanda nao te. Olobaka clair. Mokili elobaka nango ka oyo elobaka. Mais nalobaka mpe merci na bato oyo balobaka bongo. Si tu trouves réellement que Jorvi asalaka mambo esepelisaka yo te, son numéro est là. Naa na producteur na nga na plateau, bosololaka na ye. Boluka ta. Osengi numéro, opesi nga conseil mpo nazwaka mpe batoli ya bato mosusu. Là, je vais changer. Mais quand tu critiques que pour critiquer, est-ce que vous êtes sûr que ça peut apporter en plus na vie ya moto? Ça, c'est une question. Naye koya, tobando souffrir nango, papa Jean Tshiboy yo contacter nga. Na partir ba fille Android, asali site na ye, alinga contacter nga. Nathalie, à l'époque, bato mosusu baza privilégié place toza. Ba biso toza privilégié te. Mais nakuta na moto moko ayebisa nga bi nalingi okomela nga film. Eh, ngai, eh, yoko. Te natiaka film moko na Top Vision. Posa ya moto, je crois. Ebeta 28 000 vues na 2 jours. Yves Lubamba benganga. C'est une histoire vraie. Ebizonga bi Jorvi, Nathalie film na pesi yo chance, esali bien, mais ebeti 28 000 vues na 2 jours. Mais na nde na teli film ba bato na nga baza te. Na ba conseil pe na moni ke kokitisa chaîne. Nga balongola film na nga na site. Nayebisi, ah boss, esali kaka 2 jours. S'il te plaît, pardon pena papa, tikela nga esata un mois. Ayebisi nga te, ekitisa nini. Et sois fort. Balongoli film na site. Nayebi, ah c'est bon. Papa Tshibo aye, abi non Jorvi nana posa okoma okomela nga. Je ne savais pas que papa Tshibo na papa Yves Lubamba bazalaki na ba antécédents. Moi j'ai été contacté. En même temps, Chicago azalaki contacté, Sapila azalaki contacté, Coquette, ba Ariachou, ba nini. Toye ko se retrouver 8 na ba 98 ya mwa technicien. Nde eko eyaki kobanda. Eko RDC ebandi, mais en même temps toza na na Top Vision. Ti yaki kokoma mwa wa ba accrochage, ba nini, on a eu vraiment aussi à dérouter à un moment donné par rapport à par rapport ekomaki Top Vision, Eko RDC. Eh. Bokomi deux camps. Deux camps. Ba Chapelet, na ba Chicago, na ba Prefina, na ba oyo tout ba tourna na Top Vision. Comme mm. roi deux camps. Voilà ekenda bongo. Sur ce, je tiens aussi à, à m'excuser auprès de, de ma femme, avec papa Yves Tosolara déjà, donc je Et alors papa Jean Chibo pour tout ce qui s'est passé. Papa Jean Chibo Dadi n'a pas mbote Tosolara tout à l'heure où t'as benganga apesi nga conseil par rapport à un moment entre guillemets zolo bamana na internet à mon nom apesi nga ba conseil tout à l'heure nayebisi ke Ko va Jean Chibo songi songi. Kati ça c'est papa. Wa ve na ngai nga nga. Sa émission kati ayebisi nga bi mon fils, tu dois être sage. Tu dois être vraiment sage. Nayebisi merci beaucoup papa. Donc voilà, c'est un peu ça. Tina ndenge na yo ya évolution papa Chibo, papa Chibo, papa Chibo lisusu problème ebimi. Qui n'est pas vraiment bien ya oloba ngo na TV. Non, loba eza kati. Non, nga loba mingi bolamu. Ah. Leketchou na loba mingi bolamu. Papa wana asalaki apesa ye nga chance na tia Prefina fille unique na saison 1 na tia saison 2 na tia ba, ba film pe ebele hein. Na Eco RDC na koma même cordon ya chaîne. Wana na ndo diriger ba grand nyonso oyebi bazalaki kuna. Rubrique eyo bimela nga balukeli nga souci na opposant. Président Vini que je salue. Makambo eleka na ye na se wana ebele natali te kobebana bebana na bato bien te papa Tshibo namoni na parcours nakokoka esu te leke yo deja bato bosolaka no bien yalo bato bosolaka bien neti nde batokaka na ngai na ya Fifi main noire moko pene esi ecrele biso si ecrele biso compte anonyme ekomo commenter bêtise mais main noire wana toaka ne kaka na kati ya chaîne Wana Vini? Te, président Vini bato vu te. Kaka na kati ya site. Coquette. Botiaka Vini cordon, bomona ye te kaka mwa mayele mingi. Coquette. Boye na boye, ba coquette kutu te, ba coquette dasira na balongwe. Po bango tout bazonga deya na Top Vision. Kaka nga momu natikala. Otikala na banani? Aide biso. Natikala kaka nga mo Jorvi. Na na Eco RDC. E nga kaka na Chapelet. Chapelet pe sikoyo alongwaka azongaka. Na tenir na Eco, na tenir na Eco. Ti na suka pena na bi non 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 non. Papa yo okufa. Après 6 mois, Mola Mwanda yo okufa na poison. Ebeta. Leketchou wana choc à vie. Ya papa ko tokolobaki abeli trop bon. Voilà nzambe azwi molimo na ye. Parce que ya grand frère oyo asoli na yo bien lelo lobi asanzi makila akufi. C'est alors que na bayi te je dois frapper pour ne plus reculer. Nayebisi papa Tshibo nakoka te nako vivre boye te parce que na sentaki que trahison eza na kati ya eko. Biso moto ya ensemble na biso moto omisala na mabe. Quand frère na nga tokufa na poison. Esimba te. Mais otika eko nakoma indépendant. Bo Avida Doviano aya contacter nga na sele ba film, Richard Muzino aya contacter nga na sele ba film, mais Jorva azalaki kaka boye. Nayebi te ba telespectateurs bayebi. Tango naye ozwa contact ya Leketchou, ya Leke TV. Nde place sikoyo stabilite eyokota na carrière artistique na ngai. Leke TV eyopesa nga, eyo proposer nga nabanda kokoma ba film. Je crois Leketchou, ba telespectateurs baza ba chers internet, oyebi ba appel ozwaki ya kozwa Jorvi te. Okozwa Jorvi ndenge nini okovanda na garçon wana te, deux jours c'est trop. Leke opesa nga confiance, je me rappelle nasekisa bato te, mais soit nga otuna bato ba question moko parmi makambo eswa na théâtre ya nini. Toya wana. Yo moto oswisa nga na théâtre. Oh, na nini? Yo moto opesa nga pasi. Na nini? Na nini? Eh. Mokolo opesa nga mbongo nakoma premier film Mai to Makila. Osinisa nga papier molayi. Na signa. Natanga, nasala na badécharge, mais lelo ya so décharge te. Eloko moko opesa yango mbonga, mbonga filme na balabala, parce que nazwa mbongo wana. Eza na aide yo, pardon, kotianga na motu te. Oza yo moko te, eza banorme tokwesaki biso nyonso na baya Fifi. Oza mpe ya Fifi kutu. Ah, donc ya Fifi moto ayebisaki yo? Te, ye mpe azalaka kokoma. Sikoyo natali ano bomoni ke namoni confiance bato na nga bokoma bato ya ndako. Nabi osala malamu, osala mabe, yo moko conscience na moto esala. Fifi oyo atala biso, atala émission oyo, ye mpe azalaka komaka na papier, parce qu'on sait jamais dans la vie. Natuna yo question na bi. Ah, leke okomisanga boye poani décharge, oyebisingo bi eh Jorvi, nga na tosola ya biso bien, mais oyo eza makambo ya mbongo. Eza makambo mosala, oza yo moko tata ya Fifi. Voilà, non, ezalaki parenthèse mpona komema bafanatike na biso bongo. Voilà, aye opesanga chance après plusieurs insistances na part na ye, parce que oyebisangi lomo olobi nazalaka déterminé, et puis ce makili etuti awa, eseki awa. Nga nakati na témoin, nga na vie nga so nasala makambo na ngai. Tozala neti exemple neti ya tokosaka ya vie, parce que aza moto nazalaka na ye, totravaille na ye. Fifi Firenze, napesi ye moto bisika azali. Tokutanaka na coïncidence nde ezalaka boye. Kutu ye alingaka nga makasi mpo atalaka bainternet, atalaka makambo na nga nde ezalaka. Nga naoluka internet, naoluka mega na makambo na ngai. Naopesa mwa témoignage mpo osoulever makambo wana. Tokuta makila mpe ebeta ngai abengi bango, baosala gag, baosala gag jour baosala gag na sundu na bango mongo te. Boluka bosala, bopesa baidée. Jour kaka natikelaka kaka apesa idée, jour bayaka, bayaka ata ebele, mais na kati ya ebele wana lelo atikelaka ye moko. C'est-à-dire que na vie eza toujours comme ça. Ntango na otya Fifi akoma biso film, ayeba réalité toleka na kati ya Leke TV. Jour akoma film, ebele kaka basekaka na ye, bayaka mpe bagaga, atiaka mpe bango basepela na ye te akoma film. Lelo toloba nini? La vie, c'est toujours comme ça. Voilà. Bango baosala ni film ni oyo bato baboyaka Fifi na mwa film moko te basala oyo eningisa mokili. Ça veut dire na vie kolingaka osala momo te. Yo ndeti même tanti Masasi oloba te. Fifi bolingo buzoba, mon choix kutu lelo toza na mama kulutu. C'est-à-dire que mokili esalama mpona liloba mpe faut ozala na objectif, ozala déterminé. Ngai nayokaka motu nasala likambo oyo esenga. Lelo singa nakomi Lekechu, eya famille te, eza bato, eza baninga, eza na barelation kaka nazwa yango. Lelo nakóma Lekechu, yango nazalaka bien na motu nyonso. C'est ce que je disais. Naye ozwa la nasali Mai to Makila. Lelo naa na ba 5e to 6e film ya Leke TV. Nasali Mai to Makila, Matamata, Bapetitaki Bokolo, Tantine Masasi, Liboka Quartier, to tosa su Motema Mwasi oyo ekebimaka mingi te, bato baosepela nango. Tosala susu Mimi Babote. Voilà, donc Motema Mwasi déjà, c'est déjà tourné, donc barelancer kaka. Après Mimi Babote ezoya. Après Mimi Babote, nga napesi yo cadeau surprise oyo pour moi te bato osala film moko ya mboka. Merci beaucoup. Après Mimi Babote ya na kati ya plateau, tozala mposa ke vanda déjà créer déjà histoire moko ya mboka, bato bajouer kaka na mboka. Là. Ouais, yo moto obanda na kati, obanda na kati ya Leke TV. Merci beaucoup. Okay. Là, tala nde Nzambe aeleva bato. Voilà, donc merci pour cette opportunité encore une fois, prod. Donc ndenge nasenga na bato, natalisa bato place na uti na place nakomi lelo, je gagne presque ne fût qu'à 20% ya confiance ya Leke TV na écriture. Toza na ya Fifi, bien que bandeko mosusu mpe bakomakoma, eza problème te, mais merci, parce que ce n'était pas facile. Toujours merci na bato tu bolingaka Congo Liziba TV, bosepelaka mpe na kati na biso émission na biso. Tozocontinue essayer, tozosala kaka mpe bolingaka Leke TV officiel. Pour le moment toza nano ya Fifi et na Jorvi. Ça veut dire que bajorvi baye nsima, c'est à dire boyesenga Leke tu po nini. Bamama Nicole baza na bao te, bamama na bakomplikaka bango nga te. Ata moto aye lelo, c'est mieux yo tieka na film, azala ne kaka tourne ne kaka. Mais na promote bino na bavacance, moto akokoma film ezali mama Nicole na Ebakata na mama Top oyo bosalela biso bafilm. Bafilm mpe ezoya, bomona mpe film Lipasa Mabe, bomona mpe film ya mwasi. Motema ya Mwasi. Motema ya Mwasi, bomona mpe. Mimi Babote. Bomona mpe babiloko ebele oyo Fifi azosala na Jorvi. Bomona mpe bapetite ya couleur oyo ezozwa susu moto mosusu, ndeko mosusu azokoma na kati ya Leke TV officiel. Mais nakolinga Jonathan Dario otiela biso photo surprise, photo brusque, photo polémique, photo tunisa, photo makambo ya quelques ou deux photos oyo balancele biso na kati, trois photos oyo balancele biso na kati, ezala bien. Tobanda nanu photo ya garçon moko. Et tozonga juste après. Eh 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 Katine. Eh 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 Katine. Tomoni photo ya Fifi ebimi wana. Firenze. Firenze yebisa biso c'est comment na kati ya arrivée na yo na Leke TV c'était comment po yo moto aza peut-être tobebi kaka cordo parce que biso mama cordo ezala nango te mais le cordo parce que yo moto agéranga yo moto ayebi ndenge chaîne évoluaka ezala bien celui le cordo ya Leke TV ezala nde nini c'était comment d'abord na kati ya koya na yo komona jeune boye oyo omoni mpe déjà peut-être okoyeba okoyebi mpe te mais oyo omoni moto nyonso ya théâtre ekiri mobimba bazo respecte bakozala ne yo mpo ye wana ayambaka wa ndenge nini Fefe? J'aime pas trop flatter les gens, j'aime dire la vérité. En fait, c'est un garçon très simple, calme, modeste. Tant na bibo na cadre te ya koflatter ye parce que nayebi monde artistique. Ndeke chu nga na ngambu wana ya basite mosusu natangi te pour ne pas kobebisa bakomo nga babwakela nga PC nga Jorvi babwakela nga PC mpona makambo ya théâtre, surtout makambo ya koma. Nayebi koma est-ce que motema mabe eza na théâtre. Mais jusque là, depuis dès le premier jour baprésenta ngai ti lelo te, moto azangaka mabe te. Maintenant namoni te nga abangaka bato te, moto azangaka mabe te. Maintenant namoni te Nzambe apambolo. Il m'a beaucoup enseigné, hein, na basilence na ye, voilà. Conseil nini okopesa mpona carrière na ye na temps oyo peut-être aza jeune oyo? Ati kosangisa batournage mibale na journée moko, ayebaka so aza na programme na motu wana, azala na programme kaka ya motu wana. Eza faute na ye te, succès nana odiminuer. Voilà, eza conseil odiminuer succès. Merci Jonathan. Tiela biso deux photos, kangisama mbala moko biso deux photos ya bastar minene na mboka oyo. Aloba ezalaki wapi mpe elekaki wapi mpe na tournage ya nani, est ce que c'est vrai ou c'est faux? Et tozonga juste après, tiela biso bafoto. Eh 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 Katine. Eh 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 Katine. Peut komona photo wana oyo ezoleka sikoyo, tomoni photo ya Ebakata na Top, mama Top. Baza wana, baza na banani mpa na yo, Jorvi? Mama Nicole Ebakata, mama Top, baza bamama na ngai. Ça c'est de un, bamama na ngai na monde ya théâtre. Donc neti mama Nicole, ntango ngai na bandi nzonzingi, nalekaki yango show, ezalaki ntango na otourne na baeko RDC, ata na tie tournage na Malweka, mama Nicole alongwa Kasavubu aoya Malweka. À l'époque nga Jorvi na obenga bato, bato baboyo oya. Ah, ok, tournage na garçon Jorvi ayebani te. Ah, mosala na ye na oya te. Oyebi ke biso tokomaka pod, yo oyebi soki obandi eloko yango sika, bato bapesi yo na confiance. Normalement. Mama Nicole. Nga mpe eza na kati oyo te, ezalaki mpe na bapapa mosusu lelo na théâtre oyo bazoka envie Leke TV, nabenga mpe na batelefone mokili na nga te, mais lelo soki oleka Janvier aza na Vivi aza. Mama Nicole venait et puis ando ayebisanga toujours: "Mon fils, mon fils, zala boye na vie, ok liboso." Mama Top aza mama na nga na théâtre, avec beaucoup de respect, mais na fréquenté ye trop te. Motu kutu mingi oyo na fréquenta, c'est mama Nicole na mosala na bafilme na nga. Bato bamonaki trop na bafilme na nga, mais c'est rare. Peut-être film moko nde mama Top atourna pa na nga, na Mai to Makila, je crois, ajoua mama na nga. Peut-être film moko na kotoya vraiment mama Top bien mingi te, yango nayebi ye mpenza bien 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 te. Mais mama Nicole na fréquenté ye moi trop, et puis azala beaucoup plus moto apesaka nga baconseil. Donc bango mibale baza bamama na nga na théâtre. Voilà, bon, mibale baza mama na théâtre. Lelo toza na rumeur oyo ezoloba, eza rumeur te parce que eza réel te, eza réel, oyo epasaki na soit babi na tournage na yo to ya Fifi. Oyo de mama wana baswanaki bango mibale, maloba ebimaki ya mabe na kati, longwa obimaka na Jorvie, longwa yo pe obimaka na Jorvie. Babi ke mama mibale wana ba kowelelaka mobali yo ba kobenga yo pasha. Babi oza makambo nionso kitoko kitoko oyo mama baza kolanda oza konionga nionga nionga olobi nani Darly nalingi onionga nionga nga olia lia oza kotafuna mama Nicole na top est ce que toyebi te eza bien ou mabe yo jeune garçon komema mama mikolo obengi ba mama na yo komona bolumbu ya mama na yo po eza makambo baswanaki toyeba explique biso eclaircir bato tomoni ani mankwakala napesi ye mbote bisika azali alobi alobaka toujours bolamu na nga nde namona aloba mabe na nga te nga mpe napesi ye mbote parce que aloba makambo na nga kaka ya bien. Napesi ye mbote parce que babi bobimaka babi kaka bato ya théâtre kaka ba pire bato kozala na bango ba petit na ba pire na ba yaya oyo babimelaki ya ni ba maloba wana ke baswanaki na soit disant na tournage ya Fifi Firenze oyo tomoni photo ezoleka wana boswanaki na, na tournage ya Fifi. Je peux parler? Vas-y, vas-y. Merci, là je suis vraiment sérieux. Au nom de ma famille, famille Mwanda, je présente des excuses Rien que kaka na kombo na nga ndenge etamboli monde entier na ba genre ya makambo ya boye. Je suis très bien eduque malgre pasi ma maman m'a très bien eduque. Naza mutu oyo nakoya na monde ya media te pour m'aventurier nasala ba makambo oyo nakosala. Maman Nicole, maman Top baza ba maman na nga ya theatre. D'ailleurs Cas na bango mibale nde bayebisa biso ebele oyo basala ba loyenge na monde ya theatre ya kolinganaka entre bango na bango nde ba succès esila nde pe lelo balobelaka bango lisusu te. Comment est-ce possible produit ce qui me fait mal eza que une personne vraiment tu te permets osokoli otie parfum na yo oye na micro pour dire des histoires qui ne sont pas vraies. Oyo yo ozalaki te parce que mokolo ya evenement ezalaki na tournage ya ya fifi tournage ya leke TV sur reellement maman Nicole na maman top baswanelaki jorvi pensez vous que leketshou alinga atika rumeur wana bongo to leketshou nde aza bwaka na posa information te to leketshou abanga biso po aza journaliste non vous vous payez des luxe par exemple cher frère Oye na camera ozo loba lisolo qui tape automatiquement à cote. Obosani que Jorvie a une famille? Obosani que Jorvie aza na batu oyo ba consideraka ye? Obosani que Jorvie aza na ba fanatiques oyo ba makambo ya bongo esala bien te na miso ya batu et puis c'est faux. J'eclaircis l'opinion pour dire ceci, napesi Dada mbote camarade na nga, napesi Marlène mbote camarade. Mwana mama top napesi Marlène mbote mwana mama Nicole nakoki jamais nga jorvie je jure devant l'eternel ya koloba ke nga na bima na mama Nicole to na mama top c'est faux et archi faux. Babi kutu nde ezalaki sombi babi kutu osali Je peux relater cette histoire. Eza meme na miso na nga. Ata 8 ans, 8 ans de de, de love yo na mama Nicole. Tala tala sikoyo ba makambo oyo 8 ans de love wana Jorvi 8 ans de love na ndosa nzonzing. Abisi oza boka. Mais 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 Leketchou. Mani bazolambela ba pondo mosaka. Leketchou. C'est faux makasi. Abi soit disant eza nde top nde alobi ke paraîtrait obima na top te mais eza top nde abimisa na monoko na ye longwa ye bakata yo. Ba information oyo lokola eza lokuta omoni nde changer ba forme. Ngai nalandi ba emission internet mutu mususu kutu alobi ke eza na bar moko na matete bakutanaka na bar et babosani ke ezalaki tournage. Moi j'etais là. Moi j'etais là. Moi j'etais là. Toye tournage ya Leke TV, tournage ya ya Fifi. Tokomi tofandi ngai nakokuta deja ba mama top, papa Masasi, euh, voilà nakutaki Diane, tosololi kanda ezala tofandi. Mama Nicole, mama Gaby bakiti na voiture. Baye na misu na nga baza na ba makambo na bango oyo nga na yo peut-être moi je suis pas mieux placé obeta yango mpo nayebi yango te. Déjà pour Jorvi c'est faux et archi faux. Je continue à démentir cela. Eza lokuta. Raison pour laquelle ba information oyo ekebima ya ba forme ebele. Ekomi soki na bima na mama top te ezali nde na mama donc voilà c'est que rumeur tant bato babake balobi. Balobi. Mais ce n'est pas la vérité. Appelez-nous. Maman Top est en vie, Maman Nicole est en vie, Jorvi est en vie. Botanga bakombo na biso. Mais pour nini bobenga te? Et puis non, je me sens, je me sens, je me sens. S'il te plaît, s'il te plaît, les gars, s'il te plaît, je me sens vraiment. Je me sens, non, je me sens. Oyebi nde nayebi naye ko ko se justifier te. Mais nazolinga nayebisa ba parents oyo batala Jorvi. Ba papa, ba maman, ba ndeko na nga oyo quand meme mwa ndambo oyo balingaka nga, oyo bazalaki verse ma famille, que cette information est bel et bien faux. Maman Nicole atuni maman Top, baza na ba makambo na bango basololaka par rapport ya ba details na bango, nga kutu nayebi te. Eza important te pe ya koloba yango. Nayebi kutu te. Atuni devant papa Masasi, devant Diane, abi ah ma, eh, ma top na mposa tosolola eloko moko boye. Ma top abi naza kolemba na otema te. Otema te ndenge nini? Eh, babanda ba discussion na bango wana. Ba discuta sur quelle base? Sur ba base ya ba makambo. Yo oyo makambo nini oyebisaka Gabi? Eh, eh, ma Gabi babi oh, makambo nini nga nayebisaki yo? Eh, ba makambo na bango. Basuka na makambo na bango, baswana bongo na makambo na bango. Nga mutu nabengaki bango eh, eh, AG Omari Mbando tourner na parcelle parce que lorsque eh, papa Masasi atelemaki ayebisi bango abi hey, boloba esu te, oh boloba esu te. J'ai trouvé que ça continuait. AG abimaki wana po biso toa bana. Biso toa bana. Sikoyo Leketchou, nga soki nabimaka na mama Gaby na mama Top, naye osala émission, naye osala nini émission? Est-ce que je suis censé owanga nango? Nakolinga te bapakola nga mafuta ya likambo eza bongo te. Je ne viens pas à l'opinion po naloba que nde naya boye nabandi ko se justifier non. Mais je, je, je regarde le respect ya ba papa oyo balingaka nga, ya ba maman oyo balingaka nga, ya famille Mwanda. Je me suis dit je dois salir, je, je ne peux pas laisser salir mon image comme ça. Ndeko na nga, oyo oleki na TV, o se payer de luxe, olobi ba n'importe quoi na kombo ya Jorvi, Nzambe apambolo. Bino pe batu oyo bokomi ko continuer ko koma sans pour autant verifier parce que eza faux. Je dis je mets les bons dieux natie Nzambe na likolo, Nzambe oyo tosambelaka natie ye awa, naa na carrière, naa na carrière. Soki nga Jorvi nabima na mama Nicole, nabima na mama Top, c'est le Seigneur qui gère ma carrière, ye moko ayebi oyo asala nango. Mais soki eza bongo te, soki eza bongo te, bino bato bozui information, bo fonder yango serieusement pour me salir. Bon, nga naluka kaka ya Gaby, Gabriel, ye abombaka naye te alobaka ne verite, ye mutu tokosala ne emission sur base ya makambo oyo wana ezala na ba verite parce que eza kati tolingi kokota pas trop to polemique nda ko chute mais ya Gaby nda ba verite ya bileka nga aloba wana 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 makambo na bino eza problème te mais je suis passé pour dire que c'est faux. Na bima na maman Nicole te, na bima na maman Top te, baza ba maman na nga, ce n'est pas de mon genre de faire ce genre de Bon, choses. comment va maintenant tes amis, tes potes, Fendi et Ada et Raïs, après ya ba poison, traitement eza évoluer, sikoyo c'est bon, otunaki bango likambo yango, to chute? Botuna nga mambo ya bongo nde nini emission? Osola osola na president Ada osola na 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 parce que baza ba masa na yo na profiter kaka na emission Ouais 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 il y a l'évolution, il y a l'évolution. Ba santé santé ya president Ada bon mingi mingi nakutu nazalaka na president Ada na Fendi Bakajika ça va quand même bien que baza toujours convalescent déjà ba mwa sucre mwa mayi na ba regime alimentaire oyo bapesa bango na ba kisi. Oyebi batu ngo namona bango pa na yo bomela whisky. Te nga nando mela whisky nga nando mela whisky na bana na nga bango bando mela ba jus. C'est bien tala camera na biso yebisa biso jorvie muanda kokosa te olobaka rien que la verite otanga mingi nayebi te oza licencie na monde artistique oyo banda obandi ti lelo nde obeti témoignage obeti parcours na yo soit sincère soit honnête soit posé soit clair Jonathan Dario ayebisa biso mutu nini oyo a choka yo na monde artistique. Voilà na monde artistique mutu a choka nga excusez moi na otanga kombo ne te. Non. Il faut otanga kombo. Oui oyo aide biso eza kati eza principe. Non, eza ke ochoka mais ochoka achokaka pourquoi mpe ezalaki nini malgré olimbisa to? C'est bon, garçon mo Milito asala théâtre, nayebi te so aza renommé ou pas, mais ye moto abwakelanga maladie ya PC. Milito? Ouais. Oyebi pe te? C'est difficile de le connaître. Na nzonzingi tokutanaka ebele, bato ya poto bakanisa teke na nzonzingi nde tokutana bongo. Baoyo babima, ezalaka baoyo babima wana nde basalaka so ndeni, non. Donc il est aussi artiste. Il est aussi artiste, ti lelo asalaka mpe kaka théâtre. Oyebaki ye moto, eyebanaki ye moto abwakaka? Bien sûr. Na baleta eye koma leta, est ce que y a des preuves? Bien sûr. Na se tolukaka avant tomonte émission, toluka toluka elongi ya Milito mpo ezala bien. Jorvi Mwanda, est ce que avant tobanda émission oyo, opesaki nga baquestion to ngai na posaki baquestion? Non. Omoni kati ndeni? Peut-être baso baka kati kuna ezalaka pion, batia bapiège na minoko, omoni yango ndenge nini? Non, écoutez, eza baquestion kati na sepeli nango. Je me suis défoulé, je parlais de moi, je parlais de ma vie. Excusez-moi si j'avais peut-être aussi le temps na makambo ya oyo ezoleka mikolo oyo, parce que ça, c'est mon image. Donc j'étais obligé de le parler et, en tout cas, je continue à remercier bato tout baloba ba n'importe quoi na kombo na nga. Déjà, déjà même famille na nga bayebi que c'est faux et archi faux et entourage na nga et consciemment, merci na mama Top pour na ba conseil, merci na mama Ebakata pour na ba conseil, merci na oyo bopesi nga comme conseil, parce que mon nom est cité na makambo ya boye. Eza vraiment mabe makasi. Lokola Nzambe ye mo moto ayeba bavérité, kobimisa bavérité, un jour cette vérité va apparaître. Donc merci, bafani na nga bazala na bango kimia, ya rien. Mais mama abengi nga, yebisa Jorvi soki asalaka yango atika, po ata oza kosala yango kondima na kati ya TV teke na vie. Ça, c'est ma vie, Leketchou. Leketchou, ça, c'est ma vie. Na ondima te po wana est ce que batieli nga munduki? Voilà, merci na bino to. Nasala yango te na Merci na bato bolingaka Kevin Epanda Leketchou, bosepela na biso. Quelques dédicaces na bato balingaka Jorvi Mwanda. Mpe Jorvi Mwanda, combien d'années d'abord na monde art osali? Combien d'années? Jorvi Mwanda, plusieurs années na monde ya théâtre. Plusieurs années. Jorvi aza na mwana? Ouais, Odija Mwanda, plus beau que son père. Jorvi, marié? Non. Proposant? Ouais. Kinshasa ou Europe? Aa na mokili. Ana mokili. Ye pa oke forma makambo. Parce que ye asola na ma top, asola na mayebaka ta degré azoseka. Jorvi abengaka orgueilleux, ça fait comment? Ça me fait énormément mal. Ah. Ça me fait énormément mal. C'est parmi quelque chose oyo naka comprendre que dans la vie, mokili mobimba endima o te. Okosala mpe eloko te mpo convaincre mokili. To toloba eloko mona ntongo awa, nayebisi mama na obi: mama, na souffra na eloko moko, les gens me qualifient de ça, ça, ça. Mama aseki, abi: qui te dit ça? C'est seulement ces gens là parce qu'ils ont dit. Ebongo baoyo bakaniselaka bongo te, baza mpe ebele. Peut-être non, base manifesta te. Moi, je vais dire quoi? Dans la vie, toi na Congo, na pesa exemple moko terre à terre. Toa na artiste lokola Ferre Gola, na artiste lokola Fally Ipupa. Bango mibale baa na bafan na bango, ekoma lokola Papa Chéri na vieux Werrason. À un moment donné, ata Fally ayembi ndenge nini na miziki oyo azobeta ya kitoko boye, fan na Ferre oyo baka oyebi rumba odemba, bazalaka wana. Ata Ferre aye taka ngonga jo wana nde ezala ya président Ferre, osanti mpenaki bafan na Fally ka. Ah, donc cela veut dire que so oza fanatique ya décor, oza fanatique ya décor. So oza fanatique ya Hardy, oza fanatique ya Hardy. Ata Jorve atamboli motu na se makolo likolo, leke tio, imagine ke moto akomofinga na suki na yo. Mandefu, mandefu. Aye kuna te, basuki. Mandefu. Est ce que mandefu nanga eza na problème na makambo na yo te? To na, non, ça fait, vous savez, yana bamaka mosusu emo nafandaka na mituni na obi: oh, est ce que c'est vraiment important kozwi noko okotika na commentaire, okomi kaka ke mandefu? Jorvi, à part théâtre, mosala nyonso ya basusu? Nasala théâtre, nasala film. Mandefu oyo, naosala film professionnel. Leke TV mpe tobanda peut-être nano si towana baprojet ya bafilm ya professionnel oyo ezosenga nas'adapte na profil moko quelconque. Moto oyebi te, bato mosusu babiki ya bakisi, bato mosusu donc batraduire yango na bafaçon na bango. Elo mwa suka kaka, oyebisa biso foto oyo ozalaki wapi mpe. Bozalaki na nani na mboka oyo et tozonga juste après. Eh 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 Katine. Eh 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 Katine. Tomoni photo ono na Dubai na omwa neti moto mwa motu nini akangaki yo ozalaki ozalaki nona nini na Dubai? Melon Mayele la. Gabi osalaki na mwasi olingi osala nini? Melon moto akangaki nga photo wana. Ozalaki na mwasi na Dubai. C'est vrai ou c'est faux? Voilà, tokomi na suka ya C'est faux. oyo nyonso olingaka Kevin Epanda Leketchou. Mais non, Osepelaka na ngai, olingaka biso nyonso. Okoni toujours kosabonner na Congo Liziba. Merci na bafani tout ya Canada. Gastino Mangala bar et 30 juin. Malgré confinement, Gastino azo kotika ngai te. Oh Gastino, t'es tellement gentil. T'es tellement adorable. Merci aussi à Innoss'B, mon fils, mon star, ma star préférée. Yalinga, le jeune leader. Oh là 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 là. Je vous adore, je vous aime. Et Jorvi, quelques dédicaces à toi, Alingaka yo. Sope numéro ya téléphone, si possible, opesa na ba projet, makambo ebele, bato ba proposer yo. Na makambo ke, eh, opesa moi mama osilika pourquoi opesa numéro. Napesi maman osilika pourquoi napesi numéro wa mama nyozoloba. Napesi mbote. Mama siliki. Ayashu moto te. Napesi mbote na président As Luzolo, merci na conseil. Napesi mbote. Président As na ba conseil. Yo ba Napesi mbote conseil na mo kati kuna kolpekisaka tuna. Ma sœur Nadine Mwanda, napesi mbote na tonton Jeannot Ikeke. Napesi mbote na papa Jean Tshibo Tshibwabwa, merci pour na ba appel. Jean Tshibo boma na Napesi Daniel, Daniel na mwana vie na nga timba. Napesi mbote na bato nyonso ba babengi nga mpona ba conseil, momi Nathalie Fikipo. Napesi mbote na bafudi ya ba Michaela, napesi mbote na mama Mami, napesi mbote na na bato to balingaka biso Leketchou, napesi yo mbote. Merci. Et na promettre ba femme que tosaka mosala. Si vraiment que vous comptez ya koloba Jorvi changer na place telle, Jorvi changer na place telle, s'il te plaît, numéro na eza na plus 240, eza plus 243 89 820 53 57. Plus 243 89 820 53 57. Eza numéro na nga, okomeni nga na WhatsApp, ba ba, ba remarque, ba biloko wana nyonso ezala vraiment bien. Donc ba film ezoya toa na motema ya mwasi, un très bon film qui sort bientôt là et na promettre bino que des surprises. Ceux na obi mabe, veuillez m'excuser, mais ceux na obi malamu, vos encouragements et ça va bien. Merci na bino tout, merci na abonné tout ya Congo Liziba TV, merci na bato tout botalaka Kevin partout le monde. Babi Gastino Mangala bar et 30 juin na Montréal, bana Canada après confinement otoza na Montréal pe bana tout ya Angola nazoya pe Angola, Angola pe eza sombe suka likambo. Si Dieu le veut, peut-être tokozala équipe mobimba pe na ndambo ya Leke TV na ndambo ya Congo Liziba TV tokokende kuna kosangisa ba terre na biso kojouer na bango mpe kosala kati lisusu na na bato kuna Mira Esa mama Moyindo bato ebele ebele déjà. Ça veut dire que Leke TV bo continuer toujours kopartager ba théâtre na biso parce que na temps oyo tosepelisa bino na temps oyo ya confinement oyo ba chaîne ebele ezokotisa ba biloko te mais biso to assumer tondimi ba risque wana mpona koselisa ba diaspora bandeko na biso bazalaki bosanuye na bandako bakokoka te yango biso tokosala epesa bango toujours. Merci to balingaka Kevin Epanda Leketchou no balingaka nga te nga alingaka bino toujours mais omona mpe ba figurant bato malonga mpe bato ya bien ba garçon ya bien ba fille ya bien oyo bakobima na kati ya Leke TV tosaka makambo parce que lobi on sait jamais. Javier akoyede nga fi akoyede nga Ardi akoyede nga parce que na mokili esalema na liloba esalema mpe na makambo lokola nga Kevin Epanda Leketchou naza toujours moto akokweyisa nga aza te moto akosisa nga aza te eyaka mama Nzambe bakati na bino ekenda wapi kati yaka moko na wapi na Congo Liziba TV Jonathan Dayo l'homme invisible Mabe oloba sur latin la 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 namona alinga soki ometa loba ometa mpinga la mais condoléances eza po eza po Firenze ndeko na ye vraiment eza vraiment passe vraiment na temps oyo ba comédien bino oyo poto balingi ba jouer na kati ya Leke TV lokola Ouais, mes condoléances maman Meta, en tout cas mes condoléances. Vea po Firenze vie nanga tikaka nga te ya linga nga trop ina ba comédien ba linga nga. Hey, la la bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.